Na occasion de journée internationale où ezalaka célébrer le 12 août à chaque année, ONG des Lumières Universelles bauti kosa la journée d'échange topé ya kokabula makanisi pona makambo etali entrepreneuriat. Na mobange na thème la jeunesse et l'entrepreneuriat aujourd'hui. Na kati ya sali ya Saint Alphonse na Mbanzangungu na quartier di Sengomoka. Ezalaki na des intervenants moko azanaki malobate liboso ya caméra ya mbonda ya mboka. Aujourd'hui, en voyant l'état où notre jeunesse est en train de se dégrader, alors c'est de notre devoir de sortir le pilier qui va aider cette jeunesse à se stabiliser. Bande kobo bete makambo elekaki kitoko makasi po ete bato oyo bazalaki na salle batunaki ba question pe bazwaki ba yano na bango. Moko ya ba participants azangaki malobate na caméra ya mbonda ya Congo Central. En tant qu'économiste de formation, je vais vous dire que l'entrepreneuriat c'est parmi la solution adéquate pour résorber ou sinon résoudre le problème de la pauvreté. Alors, au cours de cette conférence, les intervenants ont essayé de définir qui est celui qu'on appelle entrepreneur, quelles sont les qualités, quels sont les défis auxquels cette personne-là est confrontée. Alors, la conférence m'a permis d'avoir une idée plus claire. Yemoko Pe, présidente ya ONG des Lumières Universelles, Madame Tendresse Tana, a sepela ki mingi na assistance ya ba étudiants, ba jeune pe communauté mobimba ya Mbanzangungu ndenge ba ki ko assister na mobange na thème oyo. Vision na biso ezaya pour encourager les gens, toutes les catégories de la population, la jeunesse, le papa, les mamans, et puis de redynamiser. Tobanda ki na secteur ya formation. Et nous avons commencé par là, nous avons commencé na coupe couture, mais tosuki wanate, tozu lingato panza, ba secteur d'activité na biso, na ba secteur mususu comme agroalimentaire, c'est-à-dire toye kusaba maman, ndenge ni lokosala loka kolamba, tout ça na bit moko pour na mutu à se prendre en charge. Donc voilà notre but, apprendre pour se prendre en charge. Na koyeba ete ONG des Lumières Universelles bazali na ba département ebele ndakisa encadrement ya ba jeunes, agriculture, développement, reboisement pe makambo misusu ebele po ete développement ya mboka na biso ya Congo Central, en particulier Mbanzangungu esalema na ndenge ya malamu.